tout à la kaka yango kaka. Matthieu 21-21. Ce que vous avez toujours dans le but, Matthieu 21-21, vous comprenez la même chose. Yesu azongi selibango na lobi na bino ya solo soki bozali penza alobi penza na bondimi pe soki bozali kotia tembete bokokoka kosala makambo eleki oyo ngai nauti kosala na nzete ya fingi. Alleluya, kolo Yesu mutalobi yango tozongi. Yesu azongi selibango na 21 Matthieu 21 21. Yesu azongi selibango na lobi na bino ya solo soki bozali penza na bondimi pe soki bozali kotia tembete pe atiango pe soki bozali penza kotia tembete bokokoka kosala makambo eleki oyo ngai na uti kosala na nzete ya fingi. Bokokoka kutu koloba na ngomba oyo longwa awa kende komibwaka na ebale pe yango ekosalama. Eloko nyonso oyo bokosenga na losambo soki botie motema ete bokozwa yango, bokozwa yango kaka. Alléluia. Est-ce que lelo tchaka super motema na likambo to sengi oke na pasteur alelo oke na prophète oyo abonne pona yo orozela kaka kozela te yo wana lobi lobi misu ibanda ibanda oke super imususu oke kuluka susu lobi ah bande kuna ngabo chiko sa lobi to sala bula bima na yo yeba kesika na kolwazalite. Okolo soka zali makambo ekomami awa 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 okomona yango, okomona yango ekosalama na kimia na esengo nyonso. Okolo na biso aza mwana moto te po akosa tozola na miracle ya lokuta. Kolo yesu alobi bondela zala na kondima jene me lelo mpo moto ajene eza probleme akokanga ata ti midi po akanga kaka nzala koka na ye kokanga nzala te ti midi akokanga nzala te me alingi nzambe asalela ye. Kolo yesu ye moko amipesaki mbeka mpona biso me biso oyo amike mike oyo okanga kaka nzala ata banda ntongo ti midi ata banda ntongo ti 15h ozokoka yango te. Kobondela kutu koloba te malamu otala bateatre malamu osala makambo mosusu paye ozwa bible na yo otanga ata verse ata moko na mokolo eza te bandeko. Tokota tozonga na eloba na nzambe bandeko, totika badute badute oza sirte ke eloko na sengi ekokokisama ngai eza mabe ntango osali bongo ekosala mapete mpo efozala na elikya likambo oyo na sengi ekokokisama. Etamboleli na biso bizaleli na biso ezokangela biso baporte nyonso wana yango omoni fwa ekita olobi nazeli mpe mingi nabondelaka mikoyo nyonso me obondelaka ndenge nini obondelaka ndenge iloba nzambe ezosema. Est-ce que vous avez une vie de prière dans la vie dans le bon moyen? Isalité. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Je suis responsable de l'Ophelina. Jésus est mon papa. Je suis là pour représenter les gens qui ont besoin de difficultés. Je suis là pour vous dire que ça fait longtemps que je suis là, selon ainsi dit l'Éternel. Mais les difficultés,
les amis, difficulté, il y a le loyer parce que tu es au foot là. Et puis, difficulté, au foot là-bas, à Minerval, pour te chuter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu es à l'indam. Nazo banga, kebana, oyo, baka ta classe, bako manangona soukate. C'est pour cela, Dieu m'a mis au cœur, n'a lancé un message, oyo, na batunyoso, ya motema malamu, basunga bana, oyo, bozomona na bilili. Bana oyo, bozomona na bilili, ndambo na jeune à rompengaba, ndambo victoire, ndambo limité, et puis ndambo l'état pesengaye. Pour la bande de kolanga, nyoso ba congolais, bobi ba réalité, ni to passer nango na mboka. Ce qui est simple individu, nandimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'état s'est décidé to mona souba fazer na zelate. C'est difficile ya osala nganga moko, c'est pour ça na zo lancer appel na bana nyo so nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na bato nyo so baza ki sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka, référence à mon aîné, tout comme à université Kimbangiste, a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone, à biso pour un bateau, balingi va contacter biso pour un détail, mon sousou, il a plus 243 89 72 32 229. Zamba pas pour la bateau, nous sommes pour assister biso. Mbita tayo bolingo solo nakobangate Nzambe ye ajali tata nanga solo nakobangate Nzambe ye Jali tata solo na kubanga te banga te nzambe ye ajali tata nanga solo na kubanga te tonda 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 Yesu Tonda nzambi moyo ame, moyo ame, vukangeye konganani, wakakalendai, bidi onzambi yonde tata na biso, yonde mokonzi na biso, yonde ozali nyonso na biso, Mo bunde ozali ko bunde na biso bitumba ya butu na moi. Oto ozali ko mona tena miso wa mosuni. Kasi na miso wa molimo nzambe. Azali ko bunda bitumba kolo na ngai. Merci mon Dieu mon roi. Merci mon papa. Kola la kola mkeza bitidite. Kasi zali ngolo nzambe. Pesa ka moko na moko. Ba oyo bazali ba ponami. Ba oyo bazali kola na liloba na ye. Pe bazali kotosa yango. Yango la tango to lingi to partaje mukie ni loba na nzambe. Papa to bengi bo bele presence oyo tike la psa mulimo mo santo. Azala na ngai ete. Nyoso le bima na mono kwa izala na ngai te kase vute epai na yon nzambe na lola. Papa merci na nyoso zali kosala na kati na bana na yo. Ozali kotika bana na yo mosika te. Ozali kozinga psa tango nyoso na sama papu na yo. Papa tala mokili na yo ndenge telemi telemi nzambe. Kasi ba oya yo. Bazali ko banga te. Ba ana kimia. Poto yebi ke monguna zana place moko te. Kolo sa longa na gomba gologota. Otangisa kima kila pona biso bana na yo. Lango toko bunda bitumba tina suka. To yebi ke zali ba longi toko tika koza ba longi. Tango ya batu mabe si ko belema. Kolo zali ko bele la bangu batika mabeba ya epai na Yesu kolo Yesu. Na pesyo merci Seigneur. Merci na bandeko nyonso basi ko bonga mpoto yoka li loba na nzambe. Toko wako partaja ngo moko na moko bisika bazwami. Tika makila na kolo Yesu ezinga kabiso bisika na toko zala. Na barabara na bandako. Partout sene toko zala. Na bo senga na biso nkolo bo bele presence na to bele la rabutu na moe. Po di kamisi toko sala papa toko senga permiso bo bele epai na yo. Tika kombo na yo vana la kata mitema na biso de lo lobi pe li beya na libela. To bonde li bo ina kombo li kiba kombo ni so yankolo Yezu Kristo zali alfa pe omega le lion de la tribu de Juda. Amen. Amen, amen. Le lo to kabwana la puissance de la foi. C'est quoi la puissance de la foi?
foi eza nini, kondima eza nini, eza puissance ya nzambe o eza kati na yo, o zo kwarke, eloko na zona ngo, na moni yango te na simbite mena kozwa yango, eko sa komplir, atandenge nini, yango nde ezali kondima, yango labito zana na kondima, ya makasi, biso ba oyo to biso za ba kretien, to za na kondima. Yango na Bible ba na biso ke la foi vient de ce qu'on attend. Na banzi to yebi yango. O to zo yoka, yango ezo kota kat na biso, yango ezali ko sala. Oyoki ya mabe pe kotonda na kati na yo. Oyoki ya malamu ya mwana iku sala. Iku peso makasi. Tanga yulo bala nzambe. Naba oyo bazali ya nzambe ya solo. Polelo yu iku mipasi. Ya foba leki mingi bazo kukosa bana nzambe. Yango bana nzambe kukita la bango. Iku ndima la bango ikiti. Tous en nous, Marc 11, 22, 24. Bongo Yesu alobi nabaye kolina ye. Botia mitema na nzambe. Nalobi na bino ya solo. Soki moto alobi na ngomba oyo. Longwa wana kende komi bwaka na ebale. Pe soki atie tembete ye. Kasi andimi na motema moko ete ekosala mandenge alobi. Nzambe akosala yango pona ye. Yango wana na lobi na bino soki bozali kosenga eloko. Na nzambe bondima ete bosi bozwi yango. Bongo bokozwa yango. Amen, amen. Eza clair. Kondima, ko prier na molende na kondima nyonso, kola lobi awa. Soko lobi na ngomba oyo elongwa, ekolongwa, nzamba ko sala. Ngomba eza nini? Eza ba maladi, ba mikakatano, o so ba toza haka nango. Okoza na problem mwore tungsa kwa yo mingi. Kota nango jene, bonde na nzambe na kondima nyonso. Tia kondima na yo eke lelo na zoko bonde na nzambe. Oloko oye ezali kolongwa. Ngomba oye ezali kolongwa. Na kombo na Yesu Masia. Ko zana duti te. Zana kondima. Po nzambe ye moko maloba na ye ekosakate. Choko zui maloba na yo. Tia mga leprev. Nzambe ye moko alobi. Ako sala yango. Alobi yango na 24. Yango wana alobi na bino. So ki bozali ko senga eloko na nzambe. Bondi ma ete bosui bozui yango. Tout tango zo ko senga yebaka osui ozui yango. Ate umeli. Paske diable aza menteur. Okoza na problem moko. Songolo ozo ko priye. Ezo umela. Mama, papa, zala na kimia. Nzambe alobi yi. Tango zali ko senge loko na pa ina ye, eh? Ye bake usi ozu yango. Nzamba za mwana mutute po akosa. Maluba na ye tika laka amene. Biso bata mkitu linga, tusambe ina midi, na midi 30 zwa eyano. Non, zana patience. Ndengo bota maka, uzalaka bebe, ti lozo kukola. Mwana po kukisa 10 ans, ewume la, babi deja 10 ans. Mwongo senge loko pa papa. Papa kopi mate, oya tinepso na mukili oyo. Yangwa li loba na nzambe, eza li loba moko te to neglije. Foto za anango molende, to za anango makasi. Aleluya. Kola lobi to senga na kondima nyonso. Kotia baduti te, ili force usengi, otie baduti, yeba ki loko wana elo keyi. Me kotia baduti te, yeba ki loba na nzambe, eza li loba ya solo ya nguya. Ya ngu nde tamu saka mukili. Mukili o denge tambo laka. Kota na Bible tanga kumona. Mutu tena mukila sala mukili awa. Eza mubene nzambe. Yangwa ya biso ba na nzambe. Tango za kumibenga mwa na nzambe. Tika fwa na yo isala. Epi ye baka yo mwa na nzambe. Okoza na bitumba ibele. Mechala mutu na yo uzamo longi. Po nzambe ako tika la jamiko kwesa yo. Bachola ye. Balo bake ye tala ye asambe la kabu. Ako tika la kukwesa yo te.
yeba ke mwana na nzambe atumisa maka amona kapasi poni ni po yondime na nzambe po ba oyo ba ndime na nzambe te bangonde bakosa ka batu makamisa ali pepele pepele lukuta po ba kwesa ba oyo bazana kondima ya solo kasi yo mwana na nzambe ya solo uzana kondima tika kondima na yo e bota mbuma moko na mokolo eloko nini esala ake foi et salaté. Sou totale malam. Moto azana Yesu. Asale la kanzambe na pusolo. Moko na moko nenga zali kotanga mokana na nzambe. Eza kokodi sa ye. Tango zotara mokana na nzambe te. Ukoyebe langondene na masola balabala. Nazana kondima. Me kondima na yo, ife sala. Ife monsama na misu na nzambe. Ndima pasi, na misu na bato, pardon. Ndima pasi, me yebaka na se motema na yo, uzane ilonga. Uzane ilonga. Sale la kondima bandeko. Lelo kondima esili po pasi leki. Po diabla zui pasi a leki se ango pesa di boso abato nyonso. Ok, ne na gauche passe. Ok, na droite passe. Ok, ne liboso passe. Ozo nga sima passe. Obaluka passe. Donc, ozo yeba te yo mwana mutu. Me tango kota na ngomba kologota. Olubia. Nyoso eza pamba. Na repeta kango mingi vanite de vanite. Bato baza maere mukie. Bazo bosa na ke mukili eza mukili ya nzambe. Nyonso togo sala mukili nzamba zo mona oyo zo kanisa na motema na yo nzamba zo yeba eloko moko te oyo ekimaka na miso ya nzambe nzamba sala mukili na ye Psaume 24 eloba eloko moko te eza na mukili oyo nzamba sala te nyonso eza ya ye me bato mukili bazo yeba te bandeko to chafwa to bange loko te toza ba longi nzambe asa longa kolosa longa na ngomba kologota ba beta kae ba finga kae ba chola kae ba ngamba bia ba longi me ba kamwaka sima mikolo msa tujewa na bimi na kunda abima kapamba te na fungula ya bom moi bana na nzambe tosa ila kondima tota nan Matthieu 17 20 21 lobi na biso nini pona makamba kondima. Amen, amen. Matthieu 17, 20 à 21, et le binabiso nini awa. Tout en gila kombo na masé ya mon konzi nabiso. Yesu azongi si. Po bino bozali na bondimi mingi te. Na lo binabino ya solo. Bokanisa mbuma oyo babengaka mortad. Soki bondimi na bino ezalaki na nguya ya ndenge wana mbele bokokaki koloba na ngomba oyo longwa awa kende kuna pe yango ekolongwa atali kambo moko te ekokaki kozala pasi pona bino. Amen, amen. Soki kozana kundima lokola mbuma oba benga mortad. Waneza ya kondima. Okoloba na ngomba oyo longwa. Okoloba na pasi oyo kanga yo. Ne loko etungisaka yo. Okoloba nango longwa. Epi eko longwa. Neto mwona habasayi na nzambe ya solo. Omemeli ya mutu. Abonde telima sana fwa sana kondima. Alubi yo longwa wana. Na kombo na Yesu na bengani yo. Mutu wana kubika. Na ubika ndenge nifuza wana kundima. Tuzo mwona liloba ami. Bakubonde la. Mutu wazo bika tepona nini? Manke ya fwa. Yango balubi awa. Na venta ya balubi. Kasi bako kiko bimisa milimo ya ndenge. Oyo kaka na kubonde la. Pe na kumilalisa nzala. Aleluya. Yango wana watu baibate. Tala. Tangu mutu azana problem. Mutu azana pasi. Mikakatanyo zae bele. Oto benga kana Bible ngomba. Eza ngomba.
Kota jeûne et prière. Kota jeûne et prière. Kota jeûne et prière. Sambela. Yango kaka. Eko biki sa yo. Omila lisanzala. Melelo yo ko lia. Ko lia e leki. Malamu mutwa lia. A tiango pe na YouTube. Nenge biloko e tondani. Nenga zo lia. Po ba mususu. Ba lia kate. Baza na bango na, na bilia te. Baza na baona biloko ko lia te. Ye ba pesi yango. Alole ba pesi yango. Eza siko yo. Po ala kisabata mukili. Nga la liaka. Ah bande konangaye. Eza mawa pe pasi. Alors le temps on passe ko ya bonde la kana yo oko bonde la na yo oko zwa elo kote balobi ya liboso za na kondima kota mabonde le pe jene na 21 tota la kaka yango kaka Matthieu 21 ce que nous avons toujours dans le livre Matthieu 21, au moins la même chose. Yesu a zongi selibango na lobi na bino ya solo. Ce qui vous a dit penza, a lobi penza na bondimi. Pe ce qui vous a dit kotia tembete, boko koka kosala makambo. Eleki oyongai na uti kosala na nzete ya fingi. Alléluia. Kolo Yesu mtalubi yango. Tuzongili. Yesu azongi selibango. Eh? Na 21, Matthieu 21, 21. Yesu azongi selibango. Eh? Na lobi na bino ya solo. Soki bozali penza na bondimi. Pe soki bozali kotia tembete. Pe. Eh? Achango pe. Soki bozali penza. Kotia tembete, boko koka kosala makambo, eleki oyo ngai na uti kosala na nzete ya fingi. Boko koka kutu koloba na ngomba oyo longwa awa, kende komibwa kana ebale, pe yango ekosalama. Eloko nyonso oyo, boko senga na losambo, soki botie motema, ete bokozwa yango bokozwa yango kaka haleluya eske lelo to chaka super motema na likambo to sengi oke la pasteur alelo oke na prophète oyo abonne li pona yo oroze la kaka kozela te yo wana lobi lobi misu ibanda ibanda oke super imususu oke kuluka susu lobi ah bande kona ngabo chiko sa biloko to sala kola lobi yango bien wana 21 21. Eloko nyonso oyo boko senga na losambo. Soki botie motema ete boko zwa yango, boko zwa yango. Yo mwana nzambe oso sengili eloko pa ya nzambe. Zala na patience. Ndengo senga na nzamba yebi ya zo yoka yo. Ako pesa yo na tango na ye na ngonga na ngo. Oyo ya bongisa. Bande konanga. To tika bikota kota. To tanga maloba na nzambe. To tika ko landa landa. Profete lo, profete lo, profete lo. To zoi ba, eloko tozo salate. Seke tozo abana na nzambe ya solo te. To ko tanga iloba ngon denge sengeli te. Po li lobe eza kler. Awa, awa, eza kler. Yesu azong seli bango maloba ki toko boye penza bande konanga na 21. Soki bo matina 20 pou bo yeba li solo ya yantete wana tango ba ye ko li ba mon non to zi na 19 hein pou pesa pesa bien toujours ko éclaircissement nango eza na Matthieu 21 to to zi na 19 hein toujours mwa mkesima to za bana nzambe to za na pasan tan to tan li ba nzambe ndenge mo li mo zo ko tinda to landa ndengwana na 19 balobi amoni nzete moko ya fingi pembeni ya nzela apusani pene pene na yango kasi amoni mboma te kaka makasa pamba bongo alobi na nzete ya fingi
Mokolo mokote okobota lisusu okobota lisusu mbuma na mis, na mbala moko nzete ya fingi eka uki ndio kyango alabangi mbala mibalete ndi tukoma oyoka lelo ba deliverance mtu ba abandaki deliverance mbula mbima na 20 ba ye ko liba tuni tango ba ye ko liba ye tango ba ye ko liba moni bongo ba kamwe mingi penza ba tuni Yesu ndenge nini nzete oyo ekauki na mbala moko boye mutuna ba kamwe ndenge kola kausi nzete wana na mbala moko yango kola zongse ba ona 21 Yesu azongse libango na lobi na bino ya solo soki bozali penza albi penza penza wana elobi mingi ya na bondimi pe soki bozali kotia tembete bokoka kosala makambo eleki oyo ngai na uti kosala na nzete ya fingi lelo na sala makambo oyo Yesu asala oyo eleka soki bakende bakomo kokozulango bakisite bokomo kotela ngo ba loge poni boya kokosa abantu na ba faux miracles bala na nzambe bokeba oyo ozo mona wana ezal mensonge ezal lukuta oyo nzambe emona na na misu ko yeba onke ya nzambe yango na ba mineke ba sala nzambe ya solo bazali bala na nzambe botika ozane sika ozo mona loko moko te bambolo na ambula bima na yo yeba ke sika na kolo azalite pokolo soka zali makambo ekomami awa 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 okomona yango okomona yango ekosalama na kimia na esengo nyonso pokolo na biso aza mwana moto te po akosa tozola na miracle ya lokuta kolo yesu alobi bondela zala na kondima gene me lelo mpo moto agene eza probleme akokanga ata ti midi po akanga kaka nzala koka na ye kokanga nzala te ti midi akokanga nzala te me alingi nzambe asalela ye kolo yesu ye moko amipesaki mbeka mpona biso me biso oyo amike mike oyo okanga kaka nzala ata banda ntongo ti midi ata banda ntongo ti 15 ozokoka yango te kobondela kutu koloba te malamu otala bateatre malamu osala makambo mosusu paye ozwa bible na yo otanga ata verse ata moko na mokolo eza te bandeko tokota tozonga na eloba na nzambe bandeko totika badute badute oza sirte ke eloko na sengi ekokokisama ngai eza mabe ntango osali bongo ekosala mapete mpo fozala na elikya likambo oyo na sengi ekokokisama etamboleli na biso bizaleli na biso ezokangela biso baporte nyonso wana yango moni fwa ekita olobi na zeli mpe mingi nabondelaka mikolo nyonso me obondelaka ndenge nini obondelaka ndenge eloba nzambe ezosenga estceke oza na vie de priere na vie na bomoi na yo ezali te alors bible ezoloba ke biloko mosusu ezosenga ke ilfaut priere na gene mais ye oza na vie de priere te oyebi yango te mais sikoyo ozosambela kaka mpo osambela mais ozolinga nzambe asala akosala ndenge nini okeza ntango oza na vie de priere ozokolisa mpenza kondima na yo ezokola bino basali na nzambe oyo bozokoprie mpona bato ozokoprie ezokokisama te mpona nini bakobomemela moto amaladi ozobanga mpo prie ozokobenga mapaster profete oyo nani non nzambe akabola moto na moto na don na ye alo osalela don na yo nyonso ekonaki na kondima nguya na bino esili bozasu na nguya te
Alors, Bible, je te dis, c'est un mot. Prier, gêner. Tant que tu as prié, tu as gêné. Tu as collé ça. Je lis, je suis sépé là. Banzambe. Aux ans, on a droit à guérison. Nous avons appelé ça au don de guérison. Il y a quoi intercéder les agneaux pour nous battre. Mais, Bolimbi, Bolimbi, Bolimbu et la Tanzoto. Diable avandi, avandi la yo. Ndenge nini oko avancer na makambo ya Nzambe. Bato bazali ko bundisa ba eglise oya solo pe kufa. Kasi bayiba ke Nzambe akotika ngote. Ako permettre ngote. Yang ba sa ina Nzambe ba o bazana ba don nyoso wana bo sa ila ba don na bino to kota prière po bo sunga ba Nzambe bana Nzambe mingi baza ya kokangama yang mo Nzambe kabola muta muta na don na ye bino bo za ba don o bo sa ila ngote bo ye baka bo za na mukumba li bo sona Nzambe po mokili ilati bino diable avani na manzoto na bino o mona un pasteur à mes petits produits à tela tant on retarde ma boucle nous sommes moins de mis à peu moins encore produit peu fond dans les mois mis à peu nous sommes moins de azoté ya on dit mais par exemple azo c'est pas naïo nous on change le poisson naïo on dit mais yo maman pasteur aux yeux produits au tchad azo tout mon bimba au changer le poisson pour monique le poisson on va penser qu'il y a moins de sa salité on gagne le poisson qui toko ya chair ya ngoyo ya biso ba tu mwindo yo zio changer mais le qui kuna na chair maman pasteur oza ko côté ya ba makamni ozote ya pour un yo mo pa yo tele mi wana est-ce que mili mwanza beza wana na ba pelu wana ton sina ndoto na yo na bi lo kam ne ton sina ndoto na yo ah bana na Nzambe tout ça est là. On s'est rendu à la biso. Tout est vanité de vanité. Bande konanga. Mon konza m'a bien dit que je me côté. Pourquoi diable yo sakana na batu boye? Ozo boma kondi mana yo. Ole kondi me kola e bota mbuma. Yo zo ko boma kango. Pona biloka pamba ya mokili. Na pakola mafuta na chanje poso anzoto na mwana kitoko. Oke ne diable yo seka yo. Ndengo pakoli mafuta no komi lokola posi komi lokola ya ngulu boli mbisanga eza kutu msalite. Nazo wa popona bandeko nanga bazonga to zonga kolo asala sone lilingi na ye kolo asala kona lilingi te oya kocha produit po o changer le poso nza kote ya butumo eza pasi o mona mama pasteur na libosa telema ya toni sebe la ba plante a toni siango olu te bébé bébé tout exsenu et loko souri le ki mingi eza ma bé et loko se koko le katé tia yango e bongisa yo po mwa se faza la kitoko tia ya mezir ko tia te le ke bele bele o tchaka ya rouge ya jaune ya chocolat pona nini biso batu mwindu zana suki na biso ya mwindu tango koli ne komi nango pembe yango automatique pembe. Ah, na mona ba mama msusu. Ah, na sengo nza ba pambola bango. Ba garda ni na bango. Oye ba ba plante souri ya rouge ya jaune, yela mutu na ikota rate. E ya kusale na finga Nzambe nanga, Nzambe asalanga kitoko boye. Non, funa kumsa munene na Nzambe. Yango moni be église de yo izo ke nango na kokufa soko tayi na kati be église yo moko talaka ne ba vandi wana bango nyoso ba plante na mituna bango ya couleur nyoso bango nyoso basala na misu
il la yo kasaba ndeke ba ti yango me ba na kati église bo kenda ki fête té so kenda ki fête ya to binde msusu il faut différence ezalaka obi da ke fête ok fête tiana yo maquillage lokolo lingi na yo de identité tiana yo mais soki okena ndako na nzambe bandeko na ngai surtout ba mama ba lekisi papa mwana timo veste na papa msusu mikolo ser corps yo leta ran ser corps na kati église nzamba za camarade na binota. Il y a l'église qui est de Koufa. Alors que bah en Zambie y a solo bozo mona bokangim no kobolin kolobate. Alors yo ozana pouvoir ya ko baby sa misala na bango na ba prière na yo na kombo na Yesu Christo. Dito zo elonga mais l'autre côté mawa na bandimi ya lelo. Ya lolenge oyo. Tango moni ma be, na katine tonga, yo mama. Ba mama oba telema na katine tonga, bengi sa ba mama, vandi sa bango, te ya bango, tia ba verse biblike, ta la biso ba anza mifutu za ba exemplaire. To lobi teke to yaka saite l'église, men to za anano pe na, diferanse za la. Na mokili, na biso ba oto lobi to za ba na anzam. Kitoko ezaka katege o tchaba nzaka milai. Kitoko ezaka katege o tchaba ba perik suno. Ba perik wa ba mine. Eza ba suki ya batu. Bolingi pe setentik te. Somba ta setentik ya o tchia te. O lingi kakabelo. O lingi maya solo. Bandeko. Nzame basaka na anayete. To sale la kondima na biso. O moni ma be. Be ngande kono yo te ya ye. Soki abone koyoka ni kambote. Soko moni betonga ndengwana. Trana pasteur wangu tout d'abord. Atika laka kombo pasteur. Soko otali bien. Po pasteur ya nzambi ako linga jami ba betis na kati etonga ya nkolo. Po ayebike, nengi na yako kuchama koloa, na yende kubele la nkolo asala. Batika laka ba pasteur ya titre. Nzambi asa bima kati na bango. Binonde bo yebite, buzuma na kaa pasteur. Bo keba, banana nzambi. Bo chako ndima na Yesu. Bino kaka miracle. Bino miracle kaka. Miracle les animaux âme. Ya solo. Bozo ya kaka wana pona miracle. Bozo ba te miracle wana ezana ngo ya lukuta ezana ngo ya solo te. Basiba simba simba. Po oya solo neto yotanga awa. Pasteur a solo, prophète a solo. Ako linga jamais ma be. Na kacha etonga na ye. Ako te yango. Oya koya a ye. Oya amoni a lingita ke na ye. Melelo tala betonga. Uzo tala boye. Uzo kana mawa. Nzambe aza wapi. Kosambe la pe butumo ye. Kosimba te. Bozo yibate. Biloko bo lati wana ye. Oya diable ye. Azala bino, tango yozo priye ako tikilo tango ten, azo seka yo, alubitala. Bazo benga bana na nzambe. Membilo kwa atila nzoto ya nani? Ibele bele o kasanganga kisi, iza ya nani? To tika kusaka na kumbu wa nzambe. Nzambe basaka na anayete. To kontine mate ya nabiso, pona lelo to suki awa, po tango ikuki. Toujours continuer à nous balasser. Qui mène encore les anabiso. Merci Seigneur Jésus. Bah, oui, bah, yambi, angon, na, qui mène les sengo. Bah, pambolama. Na kombatata mwana pe mouni mon santo. Amen. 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 Amen.